eboto bana bonsomi bana Congo. Lelo tozali mukolo yenga dimanche le 23 décembre 2012 na ngongo ya 12h50 na baoyo bazali na pembeni ya Meridien ya Washington. Baoyo bazali na longitude ya Paris na banza ero ifeza 18h51 minutes. Bisika nyonso ozali compare kaka tana yo selon place ozali okoyeba ngonga nini tozali. Naza kopesa mbote mingi na bandeko bozali kolanda biso bisika ya ndenge na ndenge parce que lelo ezali parmi ba dimanche ya suka oyo tokomona na mbula oyo ya 12 lekisaka chiffre ya munene 2012 place calendrier pe ya manaka ya bandeko ya bamaya euta ekosila mikolo par tout monde touti kolobela yango to tozali ka continue kolobela yango mingi tokabwani na bisika wana bamusu bavike balobaki manaka na bango ekosila mokili ekosila bapoli mais biso toza koconfirmer yango toujours ete manaka ya bandeko ya maya soki esilaki eza na raison nango esilelaki raison mécanique parce que bakalkata yango sur des minu na bao bayebi le roue dante oyiki baduru nango ndenge kotournaka na niveau ya position ezalaki kobalukela eyaki kosala ete les deux dents eyaki kosukela wana moyen ekontinue korode eza lisusu te ezali mpe na signification spirituelle na bakambo ebele oyo bato oyo bamaya bazalaki vraiment spirituellement bien calé bamilki pesaki mingi na makambo etali molimo ke ya mosuni batravaillaki mingi na makambo etali baastrologie ya koyeba makambo etali kimazulu ya trop d'explication oyo efundi ete esilaki kosila na biso na baanalyse na biso tosilaki kosala topesi bango mpe félicitation parce que place manaka ya maya esukeli place manaka ya kimbangu muna bandeko ya kimbangiste ya mandombe pe toye komona ete yango pe esuki na de digit yango kiye pelekete ndenge pe kaka minu mibale ya maya pe esilaki elingi loba ete tubiso to analyse yango toye komona ete ya un système euti kokufa euti kosila c'est le système digital c'est le système ya pelekete esilaki alors na place système ya esukeli chaque bato na luvila na bango na clan na bango na culture na bango baluka manaka ya sika sur base de quoi des places mokili kozula décision yango oyo naza ko remercier bandeko kimbangiste pona bomoni na musika na komona système ya pakundungu kiye place manaka moko ikufi manaka mususu ebandi nana wa manaka ko banda ndeli kamboyo tokokata ona ndeye moko ya somo na bambula ezako ya na ba siècle ezako ya kuna tokozongela susu te parce bandeko lobi bazaki na émission na ngai toyokanaki ete makambo ya pakundungu pelekete kiye bandombe tokolobelaka yango lisusu publiquement te sinon ke tosengaki révision esalema d'urgence na niveau ya bandeko kimbangiste po bameka mpe kozonga nsima alire bakeye nango ya koexpose kisimbi na biso oyo ya mandombe ifo bayeba ete ngonga nano ekoki te po ekoma trop public to eke na alire ezali kokenda. J'espère que papa mukolo azana ngai message wana tokoluka tokomisa ngo na nkamba tokoluka tokomisa na centre de recherche mandombe ke mandombe ezonga mpe na sima etika mpe ko s'exposer panatanga bakisimbi amboka nano ba comprendre ngo te nano ba exploiter ngo te c'est un peu un grand danger wana nde tolobela ki lobby. Alors na sima masolo ya lobby mingi basenga ki ete tokena kotanga pe mandombe yango tokene pe kosala mpe révision rapide sur mandombe et puis soki toki komona makamuni boza koloba awa wana tokotia misapi na biso. Alors après quelques heures kaka bandeko ebele bamonaki déjà mandombe bakendaki pe kotala babengaki biso tobenganaki déjà na se ya nzete tosoloki masolo ebele butu mutu kosala ete si la fille possible batu bakomi kosenga mbuta siko to comprendre mandombe ne fiske to isapa bato yebaki te mbuta dimanche zongela biso na mpoke okomona ndenge to kokotela ngo siko parce que to comprendre non ngana na comprendre ngo te bino pe comprendre ngo te pe kozwa bino ta ya mukuse te pe comprendre ngo to bare na page wana lelo yo makambo ya kolobela mandombe wana ko bloquer yango ekozala te to ko toucher susu sujet ya mandombe te. Alors makamuni tokolobela lelo yo na banda nazopesa maloba epa ya papa Robert Mukolo apesa biso mbote pe ye apasa biso mpoke ayebisa biso avant to banda na juste makambo nini yango penza mbuta oyo yo tie na mesa oyo tokolia nsoso mbodi matamba to nini tokolia na mpoka lelo mbuta Mukolo
Ya solo bandeko epai nyonso bozwa mimbote baebanso bazana lokota ya radio lisolo topesi bino mbote totombeli bino mobu oyo mozali kosila molamu mpe mobu ya sika oyo ezali koya ndenge elobi mboka zambwana ezali mbala tuka u un des derniers dimanche tozali kokende mpote toloba makambo. Alors topesi bino mbote particulièrement na zali kopesa mbote pe na baye banso ya église kimbangiste pe bandeko banso boyo kimbela na biso ndenge toti koloba mandombe etelemanano diffusion nango na Afrique e continuer ya makasi batu nyonso baye kolango de ba application na biloko mususu toza ko senga centre ya mandombe atelemanano muke parce que makambo ekomi kamwa pitakani muke sinote biso pe to rater la roue biso moko epai wapi mandombe ezalaki destiné mbuta wa belajo ayebi malamu ete alingaya kende mikili ya poto papa pekisi esaki na ebungi na mbanza ngongo na mbanza Kongo eke komona na mbanza ngongo donc ayebi likamuni na lingena lobana sika wana. Merci lelo toko continuer pour que na biso ndenge to lobaki lelo ezali toko sala suite ya code noir ekoya na deuxième partie na ba application nango ndenge tozali komona bandeko basusu bazali ko agresser ba mususu na kati ya République démocratique du Congo kuna na est tolobake bazali ko appliquer code noir wana eyeko bima ba sous-entendu nango ba code tuti na makamu mususu ebele za na kati kuna tokolandela mais toko banda mingi penza toyeba Afrique ezali berceau ya humanité. Pourquoi berceau ya humanité? Maintenant, ba chercheur nyonso ba yali koloba ete l'Afrique est le berceau de l'humanité parce que la preuve de la paléontologie et de la civilisation entre l'évolution des hominidés na développement et culture nyonso elekaki en Afrique. C'est-à-dire nini moto abotami en Afrique ndenge ba paléontologue baza banani bazali bato oyo bakoluka kabokulu nto bokoko ya biso bato na kati na mabele parce que mabele ezali lokola armoire monene ekobombela kabiso ba secret ya kalakala. Alors soki toke côté ya évolution oyo bato bakolobaka moto azali produit ya évolution tomoni ke Lucie azali la première femme oyo tolobela ki lobby ba yaki kosala ba analyse ya ADN na ye ba sali analyse ya ADN ba yako sala analyse ya mitochondrie na université ya Berkeley kuna na Californie na États-Unis oyo azali moko moto ya Nouvelle-Zélande to Australie professeur wana Alan Wilson ya ekoloba ya lobi nini que Lucie est la première femme qui a porté toutes les femmes du monde. Donc matrice ya Lucie ezali matrice moko oyo eboti ba matrice mususu parce que ezali na 144 paires de chromosomes. Yangonde eboti ba mususu bazali 129, ba mususu 120, ba mususu bazali 90. Ndenge ba pembe na C 90 bongo ya noir ndem toza na possibilité robota bato nyonso. Wana ba preuve scientifique tovandi baye komona lisusu mutu mususu ba paléontologue baye omona babengi kombo Tumai wana azali pe mutu oyo bake komona azali a mi-chemin entre makaku na moto na ndenge bango bakolobaka nani asali mokili kelamaka na nzambe te ezali mokili ya évolution. Alors, Tumai oyo bamoni na Afrique kaka, selon ba paléontologue, baza koloba kaka ke azali premier primate anthropoïde, c'est-à-dire azali singe moko azali katikati entre bomoto na bonyama. Alors, asali évolution wana salemi mpe tokomi na ndenge wana. Donc, toza déjà na deux espèces les plus anciennes wana côté scientifique, côté paléontologie, bloqué l'Afrique et le berceau de l'humanité. Berceau nini et pas moto abotamaki. Toke isi ko na boloki na kanda na côté ya bonzambe. Nzambe asalaki moto na kati na jardin. Na ndenge wana soki to considérer yango na ndenge wana tokoloba nzambe na kotanga ka écriture azwaki mabele ya jardin asali moto. Donc moto wana il faut azala plus mutu mwindu parce que na tamboli ngai na poto na zaki na Afrique mabele o nyonso za ba jardin
ekokana mingi na loposo na biso bato bayindo ke na bato mosusu mabele nyonso ba jardin parce que ezaka argile moko ezaka po ebotisa balesaka mabele nyonso ba jardin soki jardin wana kaka nzambe asalelaka moto yango mpe kaka biso tokontinue kosala donc moto wana ifo azala moto mwindo elema ya liboso yango elema ya mibale toke kotala parce que nzambe ndenge makambo ya bonzambe ezali koloba elobi nzambe asali mokili na maloba lokola asali mokili na maloba bon abandaki na banyama abandi na bikelamu nyonso mai tout ça abandi kosala alors nyama nini ya liboso oyo elakisi biso na kati ya biblia kuna toke komona ete nyama ya liboso oyo nzambe asalaki ezalaki mbu to hippopotame ezalaka kaka na mai ya Afrique bon mwa muke ezali na mwa ndambo ya Asie mais mingi hippopotame ezali nyama ya Afrique. Alors hippopotame ezali na Afrique soko okei na est ya Congo bipai nyonso okomona tozana 3 types ya hippopotame oyo Afrique centrale ya Afrique de l'Ouest côté ya Côte d'Ivoire kuna et puis na côté ya Soudan na biso kuna Soudan na biso na Congo kuna na est parti wana nde okomona mingi hippopotame. Ça c'est un. 2 ayeko loba lisusu ngando crocodile yepe aza elombe azan kanda aza makasi azali pe nyama moko nzambe akelaki soki totali bamai na biso kama tozana ba crocodile bon toke kotala makambo nyonso wana tomoni ke concentration ya banyama na Afrique de l'Est banda Kenya Uganda Congo na biso mpe tokiti na sekuna ya solo mokili ebandaki nde na Afrique mokili ebandaki kuna Afrique ezali véritablement berceau de l'humanité. Alors sikoyo soki tokepe lisusu kaka na bonzambe tokomona prophète moko to moto moko oyo azali descendant ya Adam 7e descendant ya Adam 1 2 3 4 5 6 7 7e wana azali Enoch azali moto mwindo ba bible nyonso soki bokotanga bokokota na internet bokomona bango bazalaki bato mwindo totelemi na esika wana tokenda sikoyo kote ya civilisation bandeko tomata tokita tolala pongi tolamuka Afrique mutu abandi kolia lipa ba Egyptien mutu basali kotonga pyramide bango babandi papier kokomela bango encre okoma bango kotonga pyramide bango basalaki même bamwinda ba conflit ezananu na kati kuna makambo ebele ba momifia ba toto ba wana bango bazwa bango batia ya 6-8 ans banzoto wana tina moyo mwalelo tozenango biso tokomina na niveau ya chimie oyo ba Égyptien bazaki nango te momifier un corps pendant plusieurs siècles millénaires même je dirais. Alors donc il fallait que ça la Égyptien pour makamboane salema. Donc en conclusion, l'Afrique est le berceau de l'humanité. Côté science, anthropologie, to paléontologie, to kale, to ebisibino, to manina luisi, bazali, baton Afrique. To zongi, côté bonzambe, nzambe asali mokili, toke kozwa banyama liboso, nzambe asalaki ango nakati. Tokei côté civilisation to bomoto création et bandaki en Égypte okomona makambo nyonso et bandaki en Égypte même Bible bakendaki ko copier kaka les livres des morts mais makambo belé ezali et bandaki en Afrique donc toloba Afrique ezali berceau de l'humanité. Alors na yango nde tokobandela mpoke wana mais pona nini sikoyo tozalaka na motindo oyo lokola biso tozali berceau de l'humanité. Alors na introduction na kopesa ka bande kombote na banzi na telemina nuwana bolimbisi na zuitango mwa ebele mais kasi ezali na ntina na kolobela Afrique berceau de l'humanité eboto mbote ba banso ba ekolanda lolaka ya radio lisolo ngotazambwa na mpoke mboka yo.
Merci Mbuta Robert Mukolo na introduction yo siliko pesa aussi panzi mpoke na makambo vraiment to kolobela makambo rezo to kolobela parce que yanko batu oyo kati na biso bazana ko douter na importance to na puissance to na réalité oyo mais eloko moko na linyi pina ko insister mingi récemment tant to za kolobela makambo ya code noir batebele ba code noir te mais batela biso tembe ya ok abolo ngwa makambo mina kala wana code ngo se le kanango mais alors que ba makambo ngo ezo continuer alors to yai komona ete mutu mwindo soka za ko s'intéresser na ko yeba code noir te pendant que za ko vivre yango mutiza ko nyokola colonie na ezana kati ya code oyo azape ko bosa na ko yeba valeur na en tant que ye mutabanda mukili ye mutazali na source ya berceau de l'humanité parce que berceau ndenge lobi eliniko ba mwana na berceau eliniko ba mama eliniko ba ebandeli ya vie alors soki yo africain ti na data lelo za pena ko yeba ba biloko oyo te to za ko yeba on me ça t'intéresse pas mbuta mukolo tant to continue débat oyo to komeka mpe ko yeba soki ezali pe cause te pourquoi mundele aza ko sakana biso parce que loko na yo so za ko pesa ngo valeur te il faut pas vous attendre que tunsu akoya ko pesa ngo valeur awa to za ko lobela ke Afrique ezali berceau de l'humanité batu baza ko ndima yango mais na kati ya Afrique soki batu baye ko loba ete berceau humanité ngo pe ezalaka na Congo yako un Congolais akoya ko challenger yango ke prouver démontrer mais to zala to ko démontrer yango na démonstration na biso tant ko tapona ko prouver que Adam na Eve bazali ba première personne et quand on parle de berceau de l'humanité tout ça ko zobango et so to zobango Congo eza na kati et na kati ya Congo nous devons savoir que to za na part ya ko jouer biloko to ko lobela ngo tant to continuer ko koba dans l'entretemps de Konkolo yo touché mingi ba archéologie ba makambo ndenge na ndenge oyo biso nyusto ko débattre mais côté moko ngana ligne peut progresser eza ya communication parce que tout ce qui se ressemble s'assemble et biloko so ko s'assemble c'est que ça ba paramètres o ezali que eza ko coordonner eza ntia ka boulot na vis il faut vraiment eza numéro na ngo so que eza numéro na ngote e ko simba te alors bisika o yango to ko lobela bato ba ko exister te ce qui communication de base ezala kité quand on parle de communication masolo de kanga na yo to za ko solaka oza ko yoka nga bato baza ko yoka biso c'est que eloko moko bo eza ko unifier biso o eza ko sangisa biso qui est langue alors ce qui Afrique ezaki berceau de l'humanité to conclure peu rapidement que Afrique peut mutu feza na langue oyo mutu esala kete vipe e bandela ki na place wana na langue wana lobi na bandeko to zali ko débattre to mekape ko lobela na CNZT le to na d'une manière publique et sans tabou pour dire que soki Afrique centrale to zali na royaume Congo mutu zali le royaume le plus développé en Afrique nyonso avant même peut-être comme Kachopa to ezali Kachopa mutepesa pe Égypte avant que Égypte ba ne komona ke kuna ba ko sukisa mayele na ba o mona clairement nous devons aussi confirmer que tout autour il y a Afrique centrale place conditions climatiques et pesa ki molunga kitoko place nature et pesa kitoko place Bible peut confirmer que na place na jardin d'Éden o nga na pesi bino na mukanda Ezekiel kuno ko okuta sini ya liboso c'est trop riche en minerais ba wolo ba palata ba sphinx ba nini ba emeraude ba de tamis ba pierre nyonso wana ntalo eza place wana emona ni wana riche en eau ba définition nyonso tuza ko mona ngo eza ka ko funda na bassin ya Afrique centrale oyo soki to bendi yango débat ya poko lelo pour dire que jardin d'Éden pour dire que Adam na Eve pour dire que ekelame liboso pour dire que berceau ya humanité ezalaki na Congo. Est-ce que mbuta mukolo ozana problème na yango? Première question na deuxième question na ngo. Soki na lobete lokola na civilisation ya Afrique centrale, royaume Congo mutemwana ki le royaume le plus puissant au même ndele ayiko kamwa. Concluons aussi que bazali ko baki Congo et que Congo ifeza la langue d'origine ya vie ya mabele oyo. Challenge ali bosengo na bwa kilo mbuta mukolo na basinga na sepe fongwani o alinko kota akota na ina dema kamona confirmer que Adam na Eva bazalaki ba congolais et que berceau de l'humanité ezalaki na Congo na bassin Afrique centrale et que langue ali boso ba loba et continue ko se multiplier et continue ko se communiquer ezalaki ki Congo mbuta Robert mukolo ewo do fongole singa
Merci Mbuta. Oyo yoki balobaka. C'est là où les Romains s'empoignèrent, c'est qu'ils butèrent, mais ne se firent aucun mal. Et pas yo komi Mbuta nangai pe bato nyonso baze kolanda lolaka ya radio lisolo to komi nde na mozindo ya likambo. Oui, toloba paradis terrestre ezalaki na Afrique na kobanda nde wana nano avant toya na Afrique centrale. Parce que ba égyptien oyo bato basali civilisation ya Yambo. Oyo mokili nyonso ezalaka ezalaka te bato ya liboso babandi bango moko na minoko na bango bakomi balobi paradis ezali epai fleuve ebimaka epai bango bauta wapi bauta na se wapi na Soudan oleki epai bauta kuna epai mai ya fleuve Nil ebandi bango bazai ko sambela soki bazai ko sambela bazai ko tala na paradisu ezalaki kuna na paradisu kuna biloko nyonso ezalaki or ezali biloko nyonso kuna nde bazai ko kende kozwa or mpona koya kotonga na ba pyramide na bango. Alors na nyonso wana sikoyo soki tovandi totali toke kozwa lisusu recoupement ya ba makambo na kati na Biblia kuna na mokanda mwa Nzambe oyo bato nyonso baboyaka ba msusu balinga ba msusu balingaka ngote toke komona ete paradis oyo ezali kolobama na Genèse chapitre 2 à partir ya verset 10 tina sekuna eza koloba ete paradis wana ezali na fleuve moko kuna na kati ya munene ezali kwa rose. Première branche ya fleuve wana ezali kokende na côté ya Kishon ezali pays de l'or, pays ya Avila, donc kuna epai makambo ezali ko wuta. Alors kuna nde na kati na paradiso kuna or mutu ezali or soki totali bokebi nyonso or ezali wapi Sud Sudan nyonso tout ça Kisangani na biso Ituri epai bitumba ezali na kati na zamba wana il y a de l'or et de l'or kuna or ezalaka nango kaka ba compagnie nyonso bato nyonso basala l'or na mokili oyo soki or ya Kisangani kuna eyete ya Congo démocratique te or na bango eza na valeur te or eutaka kuna oyo ba farao basala bikeko nyonso eza kotambwa na kati na mokili ba bijou pe basi na biso bazai kolata ba banque nyonso oyo mokili oyo eza na l'or ya je vous dis l'or ya Kisangani ya Congo eza na kati et banda na États-Unis ti na biso moko ba congolais ti na Chine or na biso ezali. Alors botala nanu depuis combien de temps or wana ezwamaka esilaka pete donc c'est le paradis wana eloko ya liboso oyo tolomtomoni fleuve ya mibale ekei ko contourner l'autre pays na banza ekosepela mingi biso bato to meka kotanga nanu na mokanda ya Genèse wana epai na zekoloba makambo wana soki bozwi mokanda bo bandaka na Genèse chapitre 2 bokomona makambo na zekoloba. Alors fleuve mususu ekei côté ya banzete epai banzete ezali ebele c'est le fleuve équatorial bino bozana poto na banza fleuve kaka misato ekoki ko concurrencer fleuve Congo toloba les fleuves Congo parce que fleuve Ubangi ezana kati tozana fleuve Kasai tozali na fleuve Mai Ndombe tozali na fleuve Inkisi bozwa kaka ba fleuve ya biso bo comparer na Danube na bino kuna na poto bino ba bozana poto à part nani fleuve oyo ezali na Brésil, tous les Nil, tous les fleuves orange, les fleuves les plus puissants encore, Oyo et Zali fleuve Congo. Donc, bel et bien, Ezali Kolakisete, les fleuves du paradis, Ezali fleuve Wan. Sikao, Toye Kotala, Ndengeni Netata Nzambe, Asalaki Moto. Asalaki Moto, Moto Wana apesiye Kombo. Adamu, na mutu alobi mission na ye ezalaki nini atala na Kikongo to ba binoko na biso ya babantu kombo ya mwana eyaka na signification musala mwana wana kosala na vie. Par exemple nazwa ngalula to ngoi to
ezali bana oyo bakobota makamingi na motolo elingi bango na kati na nzoto elingi ye. Je crois que bande kwa kasai soki bazali awa to ethnologue bakoki koya koloba na biso. Soki na lobi ngala mulube par exemple ezali kombo ezali na signification na likambo kuna na kati. To ye penza na kati ya bakongo. Bakombo nyonso oyo bato bazana ango ezali na signification. Donc Adam mission na ezalaki atala kotala adala soki bokei bolanda bien botala na Kikongo botala na Lingala botala na Kiswahili atala veut dire regarder garder gardien. Adam musala na ezalaki ko garder biloko kotala komonisa Nzambe ekolalisa epongi soki tondimika kama makambo oyo elobami na kati na Biblia. Nzambe alalisi epongi tango alalisi epongi azwi nzoto adwi afongoli abimisi panzi asali Eva apesi kombo le adala muki ayibisi mwasi oyo pesi kombo nani wana alobi Eva na Kikongo lingoloba awa donc na bamakambo mibale wana na koya koloba ete Kikongo ezali une de proto-langues sinon la proto-langue bato ya liboso balobaka Kikongo. Tozongi na histoire oyo ya Egypte ya kala. Premier roi oyo babengi Narmer. Menga na koloba Nimi alukengo. Nimi baza ko transformer ekomi Narmer. Bato bazena ba histoire bazena ba recherche na piste na ze koloba ba yebi eloko ni na za koloba sika wana. Narmer qui est le premier roi ya ba égyptien, le roi mythique oyo abandaki Égypte comme on a un Narmer. Mais biso soko ye na royaume du Congo bakoloba na yo ntino alukeni le premier ntino Nimi alukemi ndenge nini wa Narmer Nimi alukemi. Est-ce que c'est pas la même chose, c'est pas la même personne? Bon totelemi wana ntango pe baye kosala soki tour de Babel bato nyonso bazaye koloba monoko moko bazaye koyokana te bazaye kosala makambo Nzambe amoni ke bon sikoyo namoni il faut to panza bango soki to tangi kitok makambo oyo ya Biblia tokomona Nzambe lera panzi bato bazaye koloba monoko moko lera panzi bango. Donc, sekele ya monoko moko wana eko se retrouver na bandinga o mususu eko bota matutoto. D'abord concentration ya bandinga. Oyo bandinga toloba ba etni ba parole maloba oto kolobaka. Concentration ya ba langue ezami en Afrique. Concentration en Afrique centrale. Bota la bien. Presque à 1 km carré il y a une langue. Est-ce que Tour de Babel les alaki na Congo te point d'interrogation parce que la Bible a été trafiquée. Parce que changer makambo ebele na kati mais tobi tuna na concentration ya bandinga et puis na kata bandinga wana na kozoka exemple moko ou mibale misatu boy. Le mot par exemple bana signifie les enfants en Kikongo. Bayuda babengaga bene pour dire les enfants. Mariage kala kwela bayuda babengaga yango kala mariage pelisusu. Toye kozwa Nkongo, Congo, c'est-à-dire mokonzi oyo akonga batu, asangisa batu, konga, donc Congo akala wana, soki boke kotala ngo bokomona. Konga veut dire rassembler. Konga eye kobota king, eye kobota Kong, eye kobota ba Hong Kong. Donc, il y a king, le roi. Ezali origine ya Kikongo. Ba mo ezali ebele ezali na bandinga presque nyonso mokili ezali na origine nango awa. Par exemple, mo sala kisalu salaire. Nyonso wana ezali. Donc soki to bandi ko tala moko professeur ya université ULB na Belgique Jean-Marie Abig akomaki mokanda moko oyo azali koloba ete
le Kikongo est la proto-langue, c'est-à-dire la langue d'origine. Oyo eboti bandinga mususu. Ce n'est pas de l'impérialisme, ce n'est pas de l'orgueil, mais ezali makambo oyo soki toke na bozindo penza na koluka na kati na ba recherche tokomona ngo. Sika toye na kati ya liloba ya Nzambe révélation. Na kati ya révélation epai toye komona mfumu Kimbangu na Fomo Diangenda, Papa Diangenda, aye koloba na biso, aye koloba na batu, kopesa ba révélation. Ba révélation. L'église kimbangiste a bimi encore poissa. Alobi, les somo ya Adam na Eva, ezali bino batu mwindu mutu bosala ki yango. Parce que, ata Eva bazali batu mwindu. Bazala ki ba Kongo. Bandeko, boko yoka likambo yo, ba msusu bako kata na kie wazako seka. Ba msusu wako mwana soki ndengeni nitoza koloba. Me bo luka. To continuer. To sala confortable te na bisika to zali kasi to luka. Alors, na ko luka wa nande to koya komona ya solo ke mokili e banda kuna. Même les limites du jardin d'Éden. Ba limite ya jardin d'Éden na est ezaboye, na l'ouest ezaboye, na nord ezaboye. Banda na Gabon. Congo nyonso na kati. Congo Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, bazana kati. Ok na côté à est kuna. Soko sali ba limite moko ezana kati ya livre Ezekiel. Eza ko pesa ba nombre ba kilomètres carrés. Ba recherche eza ko sali manesika wana. Ezali paradiso ezali sika wana. Soki yo lobi paradiso wana nani ngwa ya kolobela yo. Mokileza na kanda na yo, mokileza kana zuwa na yo. Na bomoni civilisation oyo nyonso bakoko na biso basalaki bato na zuwa bake na Egypte mosala na bango ko boka bazolo ya batu mwindu oyo ezali na kati ya ba statue ya mabanga bagoba ezali zuwa. Donc eza ko lakisa ete bato wana bakoki kondimate ke mutu mwindu azali boye yo mtozaki bandeli ale zuwa wana ko buka bazolo nyonso wana ale soki babandi ko reconstituer bazolo oyo ezali ko kokana neti bango oyo bato baza ko buka misala wana bato baza ko falsifier histoire. Donc epai to kominde epai wana soki paradis terrestre Nzambe alobaki ezali na mabele bongo soki ezali na mabele ça doit être quelque part, mais quelque part wana ezali na Congo. On le dit bisote Papa Diangenda alobaki yango. Papa Diangenda alobaki yango ba noir américain moko bayaka na 1989 je pense na Kinshasa baye koloba ete le président Mobutu yo zali ko tambisa paradis terrestre bakutaki na Boston ezali groupe moko écuménique ba archive ezali boko luka ba journaux botanga alobaka likambo wana je crois 89 90 quelque chose comme ça. Bon ba noir américain balobi président Mobutu atambisa ka paradis tozana banyama ba espèce ya banyama oyo ezali nulle part au monde. Exemple au Okapi, exemple donc makambo belé ba belge ba kota na mboka wana ba yo coloniser biso baza ko kata biso maboko. Mais pourquoi? C'est la destruction. Ba boma batu ba s'occuper zuwa ezana kati na makambo ebele ezana kati. Congolais lamuka Congo ezali paradis terrestre. Congo kakate kasi Congo Brazza, Congo Angola, parti à Gabon, parti nyonso wana o ezali etando ba limite ezana kati ya Bible. Bo sala toza ko pesa na ba devoir to luka mpeto mwana makambo nini ezali kuna na kati. Alors mota eboto omboka yo na teleminano wana. Buta merci nga place dans tombo na dernière phrase obimisi to sala ba recherche raison photo sa recherche pourquoi parce que ngoyo batumi ba yeba que vers ba 16e siècle 17e siècle mbongo koma ki mingi na côté ya poto ba mindele eloko liboso ba sala ki ya kotia un peu mbongo Angers nana ngo muta ko découvrir réellement paradis terrestre nana ngo muta ko découvrir réellement place jardin d'Éden ezala ki course en ezalaki ba explorateur portugais bat balaki makasi na kokumbaka na navigation maritime bazwaki bambongo trop na kobanda mpe kokumbaka batu basala ba recherche oyo ba anglais bakotaki na masolongo ba portugais bakotaki na masolongo batendenge na ndenge parce que ezalaki challenge danango ako découvrir jardin d'Éden mingi histoire za kofunda ete bambuta Marco Polo
basala ba tour du monde, ba Magella basala ba tour du monde, ba en Amérique latine, ba komona ba fleuve pe elandana ki oyo ba mega opesa définition eke awa tozo ka ba fleuve oyo e 4 oyo kutana e po epesa biso place jardin de Eden selon description biblique ezali. Ba kenda basala aventure ndenge na ndenge to yebi place basukela mais to mona yepe muta moko abengami na kombo David Livingstone yepe akota na masolo en tant que médecin docteur à partir à London azwaki pe ye nkawa alobinga pe nazokota na ba recherche abandaki na kote ya est wana ti na Afrique du Sud ya matiti na Zambezi aje kokota na kota est ya Congo aye kosuka na balwalaba tout ceci aye komona ba masolo ebele oyo epesaki conclusion oyo Stanleyville azonga na New York pour présenter et ba mindele ndenge lo ba buka bazolo ya ba monument na Égypte pona ko sala confusion pona ko lingate mokili eye ba valeur ba noir na ba recherche na bango na ba ye ba ete ba noir bazaki ba roi na kati na Kachopa na Égypte tout ceci basala ki ba action basala ndenge mo peka na ba rapport au David Livingstone apesaka sur est ya Congo si ba bassin Afrique centrale ba masolo na ba baraki yango mais biso to na New York awa ba masolo muso mike bientôt ba ko bimaka ya ba livre ba américain ba bomba ka balingate mokili eyeba David Livingstone avait confirmé que le jardin d'Eden était absolument en Afrique na bobangi na ekuti wana za prepare raison na aboya ne pe ko zonga na Londres et puis akufela kuna na est et na liwana na bande ko boye bien asenga kinzoto ne zonga na potote ba ngere ba força ba nzoto na Afrique ki cadavre na ye mais ba africain ba boya ki ba bien en tout cas motema na ye eza ya biso bakata ki motema David Livingstone ba kunda ko na baoba na place wana ezali et puis qui pour nzoto nde bazongi sala mindele na Londres puisque ce type avait fait un grand travail na masolo ebele alors wana déjà y a repris cette confirmation il y a Bible lisusu que jardin d'Eden faisait tout autour du bassin ya Afrique centrale mais ce qui est encore grave soko yo kotala mbuta mukolo na ba fleuve mi bale o baza kopesa description ya Tigre na Euphrates et ya kokuta na Bagdad na ebike ndeko chrétien mo ko ya kota pour dire que jamais jardin d'Eden zaka na Tigre wana na Euphrates parce ya kokuta na mais alors ce qui réponse zali bongo kota na intento za kozela yo la qui sabiso alors ba Nil noir na Nil blanc est-ce que ba on se ba na so kuta na Bagdad wana parce que la Bible a confirmé que les 4 fleuves bakutana qui ce n'est pas que mai ezako kende de sources et puis boti 4 fleuves non dans la Bible 4 fleuves bazako pesa mai na bango et ya iko kutana la place wana ezanitaka fleuve Nil na fleuve Nil blanc na Nil noir ba kutana na Soudan il fallait ezokendo Nil par evanda ikaka wana il fallait que Tigre et Euphrates va écouter na Bagdad wana ma il fallait vendre kaka wana mais or les deux branches de fleuve autant zéro kutana mai na est formé nzela moko ya fleuve moko rivière moko et puis et continuer ndenge les deux fleuves wana na côté ya Nil noir na Nil bleu na côté pe Euphrates na Tigre va écouter en déplacement ya rebebela définition ya Bible voilà pourquoi te rejeter même au ezana Bagdad beaucoup de deux fleuves na rejeté peu même au ezala Tigre na Euphrates au Afrique et au ya fleuve noir Nil noir na Nil bleu au écoutana na Soudan bango mbale so ba écoutana ça va mais toza ko luka concentration de 4 fleuves et donc etikali ko mona na teti na data lelo place mabsi jabo ezali mais moi je peux déjà confirmer que na Congo na kala to mona ka le fleuve du Congo il faut une redéfinition na data lelo parce que biso nous avons un satellite, nous avons Google Maps, donc ne peut que ça va recherche na biso spatial, donc on a un satellite, to blenda un peu Congo, to bana pe ko land la fleuve du Congo. Na banza butu le temps ko ça ngo ekosi la tembuta mukolo ko yebisanga était entre Bandundu, avant comme na côté ya Ntsele na côté ya aussi si sa Bandundu. Ti na côté Kisangani. Ti sera surpris ya komona était ba fleuve eza ebele e kabwana kana biteni bangonis ba ya kuta na place moko ba panzani su place moko ba yesu kuta na place moko donc configuration ba fleuve oyo en plein fleuve du Congo na bassin ya Afrique centrale na Équateur nyonso na tina kota ba Kisangani eza na mystère moko franchement soko yiko tala bien définition au Bible le bloc 4 fleuves et se retrouva qui 4 rivières et se retrouva qui masolo oyo mbuta na lobite kitu cha Bible na pembeni
mais ndenge yo mo to fongola ngo to me kampe ko bana pe recherche sika la recherche kala to lobaki ngo bien et ça si base analogue mayele batu ko talaka na ba Gmail mayele sika e yake ko sala ba ordinateur digital ngo lobi to uta ko analyser mpoko yango mayele ngo esili pe ngo elingo ba ete jusque la recherche à jardin d'Eden ezo senga ba masini mususu mayele mususu ya sika poto me kampe ko revoir formule wana. Moi je suspecte que ba 4 fleuves bible le beleza solo e ba komba ngo ezaki mpe triqué na ba mindele muteza ko sala te boti kipeleke so zo ko retrouver. Mais côté mususu pe bande ko bele ba ko yebisanga ete no mokili na kala ezaka nanu moko parce que tant ba jardin d'Eden ezaka apparemment ba rivière minene ba fleuve ba océan presque ezalaka penza te ba ntoka ka ezako bima na sama bele parce que mabele ezalaka bloc moko avant ya ko kabona. Donc kuna pe mbuta tanga ko za masolo mais quand pe ko yebisa biso est-ce que ndenge nini avant ba Adam na Eva to avant ba Adam na Eva masolo o ya mabele ko kabona ba continent e ai ko salema poto zo landela un peu berceau ya humanité source na biso si ba recherche o bambuta mindele basala biso pe to vanda ka bo pandake biso pe na ba Congo bino ba historien bozawana ba technicien ndenge na ndenge bozali pourquoi masolo ya sikape banda te na ba recherche sikape to kanye ba page kala ka to epingla ngote voilà comment il pensait les gens du passé de biloko ndenge na ide yango na zo lingate to insister avant to continuer ko koba si makambo o yo kongole efoyeba mususu kaka na même metalika pourquoi to sana émission o ya l'Afrique berceau de l'humanité pour tout ce monde a guerre zoleka précisément na est et ça comparable na place pe na mukanda Ezekiel je pense ou bien na mikanda ndenge balobela ki ete na place wana le plango pe Armageddon ekolekela et Armageddon so to la définition na ba trouble ba guerre ba ko boma na batandenge na ndenge ya quelques années to loba ke te il faut à la Bagdad kaka parce que kuna ndeto mona ki ba américain bango na ba irakien ba to lo mona ki ba hindu na bango. Mais ce qui n'est pas là, makambo zoleka na est ya Congo, ba guerre zoleka na est ya Congo, est-ce que na ko comparer vraiment ba makila etangi na est ya Congo comparer na o etangi na Bagdad na place na Armageddon ko sala. Donc buta na yebite question peut-être par surprise, est-ce que c'est une confirmation que place makambo zoleka na est ya Congo ba bitumba makila zo ko tanga nde yango peza par ya définition ya ba prophétie ya kala ke Armageddon pe ko lekala ka place vipe e bandela buta na zong silo maloba. Merci Mbota Zambwana, merci mpe na bandeko banso bazali kolanda biso tozali kozela bino bokota na mpokepe po ete to koka kokoba na makambo. C'est vrai Mbota. Cruauté oyo ezali koleka to bitumba oyo ezali koleka na est ya Congo. Ce n'est pas seulement est ya Congo. Tozala na vision fermete ezande na paradis et pas bitumba ezali. Angola depuis 75 azalaki na bitumba ti na liwa ya savimbi. Congo Brazza to monaki batu ya le sud bazali ko tuta bana na liboka na batu ya le nord bazali ko bunda bitumba ezaki na Brazzaville il y a quelques années. Na est ya République démocratique du Congo okomona bitumba oyo ezali kuna plus de 8 millions de morts. Moto moko te aza kolobela biso mutu pe akotelema kolobela biso azali te mpe esilite. Bitumba wana depuis que le Congo est indépendant. Bitumba wana ezalaka kaka. Président Mobutu ayaki kotonga victoire to ayaki kotonga stade Kamanyola na grâce na victoire oyo yazwaki sur les forces rebelles toujours à l'est. Asilisi président Mobutu manda esili na est kaka makambo yaki eye kosala te e renverser ye na président Kabila Joseph. Tolongwe na sika wana bitumba ezali kaka ko continuer kaka na est wana eloko nini yango bitumba eloko nini ebendaka bitumba so bazelo baka ba bible lobaka Armageddon to bitumba ya suka oyo eko ya ko sala ko tshebo kontina nzambe eko banda
na bisika ya paradis eza na Bagdad te parce que pétrole eza na Congo mbota zambwa na yo mto yebi ba recherche ezali na hawa na États-Unis pétrole eza na bassin ya fleuve du Congo na pétrole eza na Bagdad est-ce que kokani na ebite je pense que botala ntina malheur na biso ba richesse otoza nango le volcan oyo le plus tranquille oyo eya kopesa moto oyo esalaka ba dégâts mingi te me bimaka kaka pona ko bimisa ba minéraux eza na est ya Congo ba richesse eza tellement ebele na bisika wana que ezali ko attirer bato nyonso ya mokili bazali kuna mpona ko exploiter ba richesse wana mpe bazali ko tia bitumba pona nini bango baya ko vanda na bisika boye ya ngonde ba bomaka biso maintenant bazali ko utiliser bandeko basusu batuti mpona ko exterminer bato mwindu mpona ko récupérer paradis terrestre. Donc le problème est là. Alors il faut sikoyo na ba politiciens oyo tozana bango na ba scientifique na ba religieux ezali na esika oyo tokosala consensus soki bato nyonso ba comprendre eloko nini ezali koleka na kati ya mboka ya Congo ezali paradis bandeko likambo na biso yango wana parce que bazui ba richesse nyonso bato bakolobaka le Congo c'est un scandale géologique bamususu bakolobaka nzambe akeli mokili ba richesse nyonso atikali ko sokola maboko na Congo atiki yango wana bakolobaka ndengo toutes ces richesses là mais c'est ça qui attire notre malheur. Or na Bible bazé koloba ba richesse nyonso ezalaki na paradis soki otali ba 4 fleuves oyo baza koloba bakasa yango nalingi nazongela eloko moko wana allemand oyo asalaki théorie de Gondwana oyo elungu koloba ke mokili ezalaka esika moko tout ça après ba glaciation mokili bandiko pasuka tout ça et bandiko kende yango ekenda ezali allemand mto asalaki yango muto a traduisaki première Bible eza Martin Luther azali allemand bato oyo baza ko trafiquer ba kombo oyo ya ba kombo ezalaki na Bible na tango na kala alors boto na banani bato oyo baza ko luka ko diviser Congo baza banani conférence de Berlin oyo kaboli biso na Afrique oyo yeko kabola Congo et pesa na Belgique et ça le mangi wapi na Allemagne relation ni ezali Bible ba traduire na Allemagne conférence de Berlin oyo kaboli Afrique lukula gâteau et ça le mi na Allemagne et bato oyo bazali ko tomboka oyo bazali ko sala balkanisation ya Congo quartier général na Congo et c'est en Allemagne conjonction ya ba fait wana ezali wana pona nini botu na nani ba allemand bino bato baza na Allemagne bolukana botu na nani ba alors na makambo nyonso wana otozali komona otozali kokende développement oyo nyonso tozali nango na kati na mokili ezali développement issu na ba exploitation ya ba richesse ya Congo mieux vaut kolongola bato oyo bazali ko vivre na Congo wana ko remplacer bango na bato mususu à défaut ya kolongola bango baza ko provoquer bitumba baza ko boma personne n'en parle. Et yango epa ebiso tozali ko koma na moyi malelo mpasi yo tozali nango na Congo mpasi yo tozali nango na Afrique parce que tozali na paradis mais plus on n'est pas conscient difficulté na biso nde ezali ko mata na esika wana donc tazamwana na ebite soki na répondre moi mon ken esika wana mais sinon merci au répondre parce que tout nanga za ko poser nde yango mutza kumba biso ti na deuxième section ya émission o tozali ko kende nango parce que on ne pouvait jamais olobela makambo tonito lobela code tuchi soki congolais azana nous préparer na makambo oyo te pour ba d'abord la cause te parce que mingi tozoko ya na lutte avec intention ya ko gagner lutte mais lutte ngo batu balobaka longa mwanta kwenda ku makinu kansika mwana tubidi ku makinu ko kikongo wana na lingala lingo bete lakisa mwana ba danger ezalaka na place ya fête na tango azoke na fête mais ce n'est pas que tango auti na fête ayeli biso déjà duku awa tozoba bana basi katu bakena kobeba na ba fête mibali to kumba ka bazemi na liboso libumu na biso na Mukongo basi na liboso donc il faut le savoir. Alors on ne peut pas être un Congolais et puis tozala prêt ya ko lutter contre makambozo le kana est à Congo ceux qui Congolais a préparé. Voilà pourquoi nous avons des Congolais politiciens basimbi masola mikolo bazana signature mais ce sont des aveugles. Réseau baza aveugle parce que bazana mboka oyo baza ko diriger mais bayebi valeur ya mboka baza ko diriger te. Dikamba kitoko oti ko lobela a mbuta relation entre Rwanda na Balma. Balma ko bosa na te ba coloniser ki Rwanda.
balma bayebi masolo oyo koleka yo na ngai balma baza na intention toujours ya continuer ko retrouver ko landela masolo oyo me balingi ko ningisa singa ya mokili te yango wana balingi connaissance oyo kongole ozo yango te oyo makambo tozali kolobela awa ke yo mtu za source berceau de l'humanité et puis berceau de l'humanité na ebandaka na place wana les 4 fleuves wana ezali mino maso tali penza koya komona banda na nord ya Congo na est nango balak nyonso eza kuna minene ti na kota Tanzanie frontière ya Congo na est place wana ezaleli batu mingi mpe bayebaka te eke balak nyonso na elande na est ya Congo na se na yango eza interconnecté batu mingi mpe bayebaka te ba volcan oyo tozango na est ya Congo na ndenge eshofaka mpe bamai oyo mute kosala ete bientôt rift to kokabwana so ya mabele elingi esalema so donc entre est ya Congo na côté Rwanda désastre moko eza kose préparer ekosalema wana ekobukana parce que charge eleki mingi charge place yango ezali na lingi osala mpe attention Bible esalaka bablague te mais bato baya ko interpréter Bible très mal les 4 fleuves Bible lobelaki te ke source moko mai ebotaka 4 fleuves parce que fleuve nyonso ezaka na source awa c'est l'inverse ba fleuve oyo baza koya kopesa mai na bango na jardin d'Eden est-ce que kopo eza na mai eza kopesa mai na ba bouchon ou bien ba bouchon eza na mai eza kotia na kopo suka kopo na ekotonda ekopasuka ba est oyo ba Kivu ba lac nyonso komona eyambaka ba mai ekopasuka ba mai Foto